partout dans le monde, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Bana Congo Mumba, l'air est grave. Ndoke mwana mobalo Félix Tshilombo Ndoke. Félix Ndoke. Félix Okote ka Congo la Kenya. Il est très. La zone salon le coup mais pas Dieu tout puissant le créateur de ciel et terre. Tata Nzambe pensa biso ma bela Congo toko ma esclave terre. Seigneur Jésus-Christ yonde le roi du Congo. Papa Kimbangu bola muka. Ale Moloto bola muka. Papa Lumbumba Lamuka, Papa Kasavu Lamuka, Mobutu Lamuka, Floribert Tchebe à Lamuka, Fidel Bazana Lamuka, Rossi Mukeni Chimanga, Lamuka, Eric Boloko Loko Lamuka, Ba Martyr à Kasai, Yaituri, Yabeni, Yabutembo, partout Ba Congolais Bazo Koufana Ba Fosse Commune, Bola Mukae, Chilombo Ndokie, Félix Ndoki, Boko kalana kamere, oloboko ma président Congo, opesi batuchi, okena Kenya na mboka batuchi, opesi ministre de défense, opesi finance, opesi sénat, opesi banque centrale, opesi tout. Boko mboka ngoyo ko dirige na ni Tshilombo il est très. Papa Tshisekedi, Félix Obomi tata na yo, Félix Tshilombo bomaki Tshisekedi. Félix Oboma qui Tshisekedi, Wamulu Malamuka, Félix Ndoki, Ndoki Matema Minene, peuple congolais, bana Londres, bana Suisse, bana diaspora France, Botaki Nangai Tembe, Botaki Tembe, Félix Aoki Martin Fayulu Mutema Mabe, pas Kaba Congo et pas Rwandais. Il y a un la réunion à Kenya. Félix et Moïbie. Okoku Famabeyo. Okozwa pouvoir te. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Banalemba, Matetendjili, Kimateke, Kingabwa. Limete Mombele Yolezo, Kasavu Mungiringiri, Selembao, Kitambo, Delvo Mbidja Ipen, Cité Mama Mobutu, Cité Verte, Mongafula, Salongo, Matete Lemba, Njili Kimbacheke, Bana Tiango, Bana Kikol Maluku, Bo Bamba Tshilombo Mabanga Likolo ya 5 millions de dollars. Ateki Congo indepesi parti ya bandoki ya Congo. Indepesi moibie. Ekolo tosala bango nini. Peuple congolais bo baba Félix Mabanga. Namoni yena François Mwamba. Nzambe nangai bandeko nangai tosala bato nini. Baute wapi, Sami Badibanga, Bino Tshibala, Tshilombo, Boboma Tshisekedi, Omoni Pouvora, Makamba Tshisekedi, Makila Tshisekedi ya makasi, ya. Makila Tshisekedi ya makasi, Bobamba ya mabanga, Martin Fayil, Bino Tunaba, Jean-Pierre Mbemba na Katumbi, Bosangi Sambongo, Tosa la soulèvement populaire, Toboye élection l'occupation. Toboye élection. Très dangereux. Yango ba okosa chadal. Ok, dofe ya kana mende Félix. Dofe ya kana mende Félix. Ba pesa ye pouvoir. Po kana ba le kana sena. Ba zwa sécurité mboka. Ba vanan. Mais on la tokoti na bo umute. Betidia et l'université tout ya Congo. Bosangana soulèvement populaire, bobu kaba machine yuana. Félix Ndokie. Félix Aboma et tel Tshisekedi wa Mulumba. Eh mon ami, mon amobaloyo. Abotala tata mwana tata mwa sineba la mi balé. Omoni mbonga Congo ya makilane saliyo.
Pour que les gens viennent faire quoi, Makababa, il y a au Swabank, ministre de la Défense, au Sénat, au Bonabo et Salakite. Au monde, les caméras bombées des pés. Caméra Sakanina Bangoe, il est très. Caméra Sakanina Binoe, Bosambwe. Mayel était. Au monde, les Bosambwe. Bino batoyi de pes, bandoki a Congo. Yango bolien bongo na Venice, bolien bongo partout, boko sala ki waya mbakam, nzambe na lola. Seigneur Jésus, Papa Kimbangu, Ozawapi, Félix et Tino Mondoki, Moibi, bo bambaye mabanga bobo maye, bo lapideye, bo lapideye. Ndoki, osambwe okoka kongote Félix, toko kimisa yo, ndoki oboma chisekedi yo ndoki, oko sinye ba kontra, na kongo miso toa viva, yango batoreo babane korobake, toko sale lo Félix, toko boma yo yo, toko boma yo, Bobana ba comprendre ba tuchi banakala. Idepese parti ya bandoki. Peuple congolais, diaspora, ya Afrique du Sud. Bomoni, ba congolais ba vana les États-Unis, bomoni. Bana Congo, bomoni. Na Bukavu, boboma Vital Kamerhe Burundi. Espion yabatuchi. Tango boketa zolo ba Félix ale mbongo. Azana binote. Félix azana binote bozo kotine. Bozal bambouye bozo na ba tribaliste. Bino moto kote kite ba tribaliste. Bongo na neyo Félix akabeli. Kamera sakani na e. Il entre. Tout finayo zoba. Buruch de naissance Félix Tulombo. Zoba médiocre. Zoba yo, zoba mokoboe, bolole tout fina yo, mbendre, salite microbe Félix Tshilombo, okufi yo, bolole tout fina yo, na mwasi na yo, ba zoba, IDPS parti a ba kolabo, peuple congolais, Bobo la bouzoba ya Félix Tshilombo. Diaspora bo mobilise bato na Congo, pardon. Diaspora lo soubo benga ba famille, bo boycotte élection ana. Pas question, élection occupation. Tshilombo, Félix Ndoki Moibi. Yamo bo bade ko bounisanga o kimi bato, bande konona na Genève, po bako lo siniso ba papier. Moza il lettre. Awa yo sinye ba parti yo. O tu ni base. Félix. Ba sinisho ba botoli yo ministre sa finance. Parlement, Sénat, Makamounos. Est-ce o tu ni base? Hein? Zo ba ya mwana mobali. Ba totu mozalani depes mozaba zo ba. Kongo e kokendete. Kongo e kokendete. Tokobo Marie du Police Kanambe, Rubero Vital Kamere, Obe Minaku, Kaleve Mutondo, Kone Nanga Bokokufa, Zoba, Mende Boza Zoba Naba Sheo Kitundu, Bozo Teka Kongo Poba Tuti Batikala, Bozaba Zoba, Bozaba Zoba vraiment, hein? Nazoko no kunda yo yo. Nako kunda yo na serkei. Nako kunda yo spirituwe. Bo bambaye mabanga bana kini. Zoba moko boe. Félix il est très malhonnête. Et c'est tango yo sinye ba corona na Vital Kamerhe Rwanda. O tu ni base. Hein? Bino pe bata base. Félix a te ki mbokate. Félix a te ki Congo. Hein? Batu IDPS. IDPS mi yibye. Bosambwe.
Omonenge Tshisekedi akangi Félix Otufaki Tshisekedi nandaku. Yomo toboma Tshisekedi. Merci mingi ba diaspora. Oweza laika 10 minutes. Merci mingi. Zamba zolokumu. Na la mousi vino bo benga bapel. Félix Moïbi Ndoki.